Pasteur Emma toke alingi biso toke na église na ye. Yohan azali tokende pa na ye. Ozomona Yohan afungoli biso motema, tomonaki Fedor ayaki. Ozomona bato ba balingi biso te tokoya te. Oyo mpe tokomona chantre ake kuna to suspendre ye. Bomoni bolamu babosana yango te. Ingénieur de son alakisi Ticha souffrir. volonté na ye amemi biso kino na studio kino salle. Soki lelo bapolo bazoyemba c'est Teach papa na ngai. Témoignage soki azoyemba lelo nayebi donc bati kosaka na bato mosusu mpe icone bakosaka ne ndenge wana papa bongo soko biso toza na biso bakosala biso nini babamba biso na mabele non papa to laisse faire te to laisse faire te soki nayoki okeyemba na église wana omona mosala mabe bana nzambe tozala na bolingo tozala na bolingo apablaki tozala na bolingo soki toza na koteya te papa Te, yango tozoloba. tozokisa marto papa koteya biloko wana te ngai na mateya apôtre paul ye azoya na makambo ya kobeta soki alamba tya lempa ngai mama kolempa te donc ozomona ngai nde nalia ngai nayamba boye guerre à la guerre donc ndenge ezali wana ko lokola boboyi ye eza ko boboyi biso nyonso tu etikala mpe ndenge wana séparation epekisami te na bible ndenge wana nzela na biso tokende siko nzela na biso tokende oyo biso tomoni ke tozala na bapaster na biso oyo oyo balingi biso donc yo lokola olingi biso te tosufra mpo na yo opesi biso lelo mokongo merci bozala bien bozala na bino na bato na bino bozala na bachantre oyo oyo akolinga te alingi kosoutenir makambo te vanda kote na yo koya kote na biso te vérité toloba na yango koya kote na biso te mposo tomoni yo yo obengaki serema yo obengaki frère mbuta obengaki tokolobela mabe. Dans un procès de la mort, Rendez-vous Dans un procès de la mort, Mobola Tongwana, Papa, papa, tia na micro, maloba nde ekota te, tala na ngai. Rendez-vous spécial avec Kabolaka Molimo Nzoto. Papa, kosimba te, bakitisa basengaka. Ata eza 20 minutes. Nzembo na ezwi forme te, ezozelaka. Voilà, bato bakota na kaye. Ndugu. Babi bato bakota na kaye. Boya na Ndugu. kaye. Nani ana kaye na pesa ye? Soki ata na telefone. Oyo bapesi te, akozala te na clip. Dans un procès de la mort, Mobola Tongwama, moto te akoki kolonga liwa. Rendez-vous spécial ekabolaka molimo na nzoto. Elifa, zande papa ya kopesa contribution aza na kati. Asisa suka ya Professeur Yawa azosala vocal na ye. Nana bandi koyemba te. Papa. Dans un procès de la mort, Mobola Tongwama, moto te akoki kolonga liwa. Rendez-vous spécial ekabolaka molimo na Tozali awa mpo na grand frère moni awa tu bamasta na ye baali mpe babiso bapeti na ye toali. Soki oza peti na ye, place ozali, se mobilize mpo na ye, po bato bao se mobilize te. Naa na bakombo na bino déjà, na kosala émission. Yo pasteur, yo nani, yo nani, surtout bino bato asouffra mpo na bino, nakoloba bosalanga rien, bosalanga rien. Donc vie na nga mpe naka polele polele, nga mpe nazala bino polele polele, nakokende na bino ntina se po vie wana. Non papa, wana osaki nayokela bango mawa. Non, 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 non papa, nabandi ya kotremble, nabandi ya kotremble. Biloko ya vie nanga tiche koti azocalmer ngai. Biso studio bozomona apesi studio. Mais sikoyo bato wana tonyokama mpona bango na Kini. Tocomprendre, tocomprendre. Oyebi ke bamosusu wana baka na baprison, tosala banzembo mpona bango, tosala banzembo, bakota baprison. Oyebi kua bakota baprison, ngai napesa studio. Bato wana bakota baprison, topesa studio, vie nanga koma nzembo. Mais lelo bato wana bapesi ye mokongo. Ozokomprendre likambo wana? Tozocomprendre, ingénieur. Vie nanga azokuta Bruxelles, afuti Thalys na ye, aperdre mutu na ye, kotanga kokoma aye. Ngai napesi studio, tobengi ye mpe tosala nzembo mpo na yo. Batayisi baye, bayembi, bayelifa, tosala mosala mpo na bango. Mais lelo oyo basali teach, bakosala yo, bakosala ngai, bakosala Serema, bakosala yango mpe Taisi. E yango tozala mayele, tozala mayele papa na ngai, basentiment ya su te. Ingénieur azolo. Molimo na yo epema kimia. Na ye, na ye.